Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Nous sommes déjà. Na averti binote na lobi kaka na yambala moko na yakaka mbala moko. Bonjour tout le monde. Zambalola mona biso nyonso amona bino. Merci pour na bandeko oyo baza déjà wana. Bozala ki averti te mais na bina sa bino kaka surprise. Bandeko nanga baleki nanga bayaya nanga yi. Bandimi ya miap ya internet. Alléluia. Bonjour tout le monde. Hey, Janine Poyo Luka Kingai, maman Janine. Maman Janine. Maman Janine. Sandra Ngoy. Bonjour. Fifi Louvelika, ma soeur. Obengi ngana mite. Nadège Ngalula. Clarisse Inteso. Bonjour, Veda Billy, Pambola Makuna, na Pioya. Bando nanga, nazane sengo. Nalobi, bando, bolinga nge, ngapi na linga bino, na sentif maki bolinga ngai, bana nzambe, bandeko na ngai. Bo manke nga, ngapi na manke bino. David Echara. Georgette Rukesha ndo nanga pambola ma. Frank Nzinga, pambola ma ebele. Bino nyonso bo pambola ma ebele. Bino nyonso bo pambola ma ebele. Bo pambola ma ebele. Freddy Mbokolo, bonjour. Lelo ezaka retrouvaille na pesa bino ba bonjour, na pesa bino ba bonsoir. Père Petit Pépé Kilo Lombo Tenayo Mama Atigeli Akuloko Veda Billy Pambolama Nada Kiat bonjour Bambote Pelé Bando Nangai bonjour Nasali bino surprise vraiment Zambalola Pambola biso nyonso a Pambola bino Bando Nanga na yoki posa na bino matinga pe na motema na lobi na ko annoncer te na yakaka o ba kokutanga ba kutinga o ba kokutanga ite ba kolukanga ka ba yo kutanga Suzi mapamboli pambola ma Georgette Rukesha bo pambola mi bana nzambe bando nanga nzamba lola mona bino vraiment na yebike na sali des semaines nazo leka live te bando nanga na ngai ko annoncer te nazaki déjà na kati na préparatif na ya kozonga ya noela bima pata fo ya nga na oke de zenith fo ya otika na ndaku donc nazaki ko bonga manabi soki na bina annoncer ba na nzambe ke na ozala te na bite bazaka surprise naza déjà na Kinshasa alors lelo penza basenga grâce bando konanga boyebi kaka voyage ya Europe na biso tozana so na temps décalage te mais Amérique na biso tozana na temps décalage bando nanga nazo veiller ponge zate le temps pour nanga na bongama ndaku pe webi kaka mama zalaki te il faut luka ko tia moi ordre muke mais nabi au fur et à mesure nazo umela bana nzambe kuna bazo yoka posa mama na moni ba message bandeko ebele ba komelinga mama tinu manque mama oza wapi ba mususu nazo zwata ko répondre bango naza déjà na Kinshasa mais ba mususu nazo même pas ta ko répondre lelo papa pasteur aïsenga bi ma pata lelo vouloir ou pas ce cas na six répétition na koya il faut ça la live au pesa bandeko na ombote mais na tali pe le temps ya yaka et aux appels tard tika ka ngamo na improviser kaka na au pesa bino bambote na boyi kozela papa pasteur na bi na pesa bino déjà bambote alléluia kafu bon salut à Missy Fontaine mbote na bino nyonso bandeko nanga tina ndendomo Fifi Kionga Shalom Nabino bandeko nanga naza na esengo ya koyebisa bino ke naza na Kinshasa nayaki depuis lundi
lelo ezali 4e jour nanga vraiment nazo senga bino kaka nazo senga bosala nga faveur botikila nga mwa temps moke naza na inspiration nzambe apesi nga mateya ebele mais nalobi il faut nazala vraiment calme na se stabiliser nanu comme ça nazongela kopesa bino mateya nde tomesanaki tozwa pe temps d'intercession le temps pour moi aussi nameka kotala nde nayebisaki bino ke na bande kosala mosala mpo l'église totala nanu soki niveau oyo ekomeli ekopermettre biso tofungola porte soki mpe ekopermettre te tokocontinue nanu kaka kobondela na live boye mais du moins na koaménager ta place moko mpona bandeko oyo bakolinga koya kosassocie na biso ne fût-ce que mpona intercession ata ya une fois par semaine mais il faut nakóma na sur les lieux nayeba mosala ndenge nini eavansaki mpona pesa adresse nafongola adresse ya ministère bana nzambe oyo bolingi kobondela na mama paster bokoya la porte sera grandement ouverte pour tout le monde mpe mpona baconfession nyonso confondi nga naza ministère d'intercession ata oza catholique ata ozali musulman ata ozali je sais pas témoin de Jéhovah ata ozali réveil biso nyonso tokose retrouver na kati ya ministère d'intercession po tosala une famille des enfants de Dieu oyo baza kotombola nzambe mokolo na mokolo oyo baza kotumba mbeka mpona mboka mpona mabota na biso mpona makambo na biso nazali ministère d'intercession tokobondela mpona motu nyonso quel que soit église oyo osambelaka église nini nayebi te ministère nini osambelaka miape ezali ministère d'intercession pour tout le monde confession nyonso confondi même basali ya nzambe oyo bakwayaka na ministère nanga oyo bandimaka ke nzambe abenganga lokola servante boza le bienvenu mpo tosangana main dans la main balobi prière balobi intercession ya communauté intercession oyo ya bato nyonso yango nde esalaka force nzambe aza na besoin babondeli na biso nyonso ata oza nani soki kaka okwayaka na nzambe ya mama Sylvie soki kaka okwayaka na ministère ya mama Sylvie la porte te sera ouverte po yo po ya obela mpe nzambe ya yo parce que nazanga ministère d'intercession ata oza musulman ata oza témoin de Jéhovah ata oza catholique ata oza mpe ya biso bato ya réveil ata oza kimbangiste soki kaka biso toza na doctrine ya Jésus Christ tokobondela ezali ministère d'intercession ata osambelaka na église na yo momoni ke programme wana eza programme intercession nakendanga kaka kobondela me kokima nde église na yo te il faut bozala fidèle na baéglise na bino ngai nzambe apesi nga ministère d'intercession mpona tobondela tosala prière bon thème yango eza prière collective prière ya ensemble ezalaka na efficacité makasi bible esi biso si deux personnes s'accordent pour demander quelque chose à mon nom, je le ferai. Voilà, les paroles à Nzambe. Il suffit que yonanga to s'accorder, to senga quelque chose de pas Nzambe na biso. Nzamba ko pesa. Akota la te ke o yoza témoin de Jéhovah, akota la te ke o kunaza kimbangiste, akota la te ke o kunaza catholique. Non. Ceux qui ont la doctrine, à moins qu'on a la doctrine à Jésus-Christ, mais ceux qui ont la doctrine à Jésus-Christ de Nazareth, au croyant qu'on a baptême, il y a feu, au croyant qu'on a baptême d'eau, au croyant que Jésus-Christ est le Seigneur et Sauveur, au croyant que Jésus-Christ a couvert qui passe, c'est quoi qu'il est le 3e jour, voilà tout le temps ensemble. Mais ceux qui ont croyant que Jésus-Christ est Nzambe, pas à moi Nzambe, on a moyen de prier ensemble, et kozalate, alléluia, Nzambe a mon apino. Fifi Kionga nzamba alola pambola biso nalobi na koyi koyaka boete na pesa bande kombote sana pesa bango verset biblique nalingi na tokabola na deux passages na deux versets verset liboso tokozwa na psaume 61 nzamba alola mona biso na tiki na moma ona maboko ya nzambe na mitika na maboko ya nzambe na tika pe bino bandeko na nga na maboko ya nzambe Père éternel zwa lokumu papa na peso merci nga na ebaki moment ote mais yo pelisi moto na motema na ngesengeli na ya na kuta na bana yo na annoncé bango quand même que naza bien importante parce que ça na bandeko mingi baza ko s'inquiéter baza ko tuna mama za wapi mama toyoki yo te mais nzambe merci tata pona molimo na yo oya pousser nga pesa makasi na libosa bana yo papa siko na nina pesa ba verset biblique oyo inspiré nga tika te molimo na yo ate ya bana yo papa nga na loba te me yo te ya
Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Père éternel, j'ai ainsi prié. Amen. Amen, Bananzambe. Alléluia. Oui, ndeko Fifi Kionga. Toujours temps en Psaume 61. Nakotanga ngo pesa ndambu comme ça biso no soto comprendre ni nzambe alingi ko lobela biso. Bible si biso boy. Oh Dieu, écoute mes cris. Sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans sa tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute de jour au jour du roi. Que ces années se prolongent à jamais. Qui reste sur le trône éternellement devant Dieu. Fais que ta bonté et ta fidélité veillent sur lui. Alors, je chanterai sans cesse ton nom en accomplissant chaque jour mes vœux. Bananzambe. A ezali, soma David. Bible Sabisoni. David azolela. Biso soyebi histoire à David. David azaki mutu akutana kina mikaratano ebele. David azali mutu oyo abunda ki bitumbe ebele. David azalaki en face ya beaucoup d'ennemis ya vie na ye. Mais ezalaki na ba moment oyo mususu pe David azalaki attaquer guerre attaquer wapi, mais azalaki toujours kozonga pa Nzambe pona kosenga secours à Nzambe. Na ba moment moko boye abandé komona comme si Nzambe a abandonaki ye. Mais na ba prière na ye abandé toujours koloba. Oh Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Ndonanga, yo ato sambe la Nzambe. Mais à un moment moko soki okutani en face ya ba problème, okutani en face ya beaucoup d'ennemis, okutani en face à beaucoup de tourments. Aux l'impression comme si Nzambe abandonné yo. Aux l'impression comme si tant au bon de la Kanzamba yo kakayote. David paie à Santa Kibongo. David a lobby, oh Dieu, sois attentif à ma prière. David azaki mutu à la prière, azaki ko bon de la peine Nzambe, bien qu'azaki roi, bien qu'azaki mutu à bitumba. Mais à comment qu'il y a un moment comme si Nzambe azalaki ko yoka ye lisusu te, abandonné ko se sentir rejeté, abandonné ko se sentir neti abandonné, abandonné ko mona neti ke Nzambe azoyoka ba prière na été. Yango na baki oh Seigneur, du bout de la terre je crie, du bout de la terre. Donc na souka ya mokili Nzambe, nazo crier vers yo, nazo crier pa na yo. Na motema o eza bati alobi Nzambe conduire ngai na ba rocher o na ko atteindre tendo nanga eza ba place o zo ko na ko atteindre mais na bo moto oza conscient que o ko atteindre ngote. David azalaki roi, azalaki na bozui, azalaki na pouvoir, azalaki na nyonso. Mais tema bitumbeleke la ki e amonaki kazaki na place moko oya bande ko na ko atteindre mais amonaki que sans assistance en Nzambe akoy ko atteindre ngote pe amonaki que bien kaza ko bondela azoma ko si ba prière na ye ezoma tapa Nzambe te yango le bin Nzambe du bout de la terre je crie à toi sois attentif à ma prière abi Nzambe yoka ba prière nanga yo kanga Nzambe abi conduire ngai naza na cœur abati na ye pai na yo na motema ya kozoka na motema oye bukani na motema oye lembi na motema oye ezangi espérance ezangi espoir mais na ye pai na yo Nzambe o conduire ngai vers au conduire sur le rocher que je ne puis atteindre car tu es pour moi un refuge une tour forte en face de l'ennemi. David a se retrouvé en face à l'ennemi, a se retrouvé en face à l'ennemi, ennemi awa totialaka Satan le diable. David azaki combattu, bien qu'azaki na pouvoir, bien qu'azaki je sais pas azaki na armée munene. Malobi Nzambe conduire ngai, abi conduire ngai, tu es pour moi un refuge. Donanga et c'est toi ebake. Qui que nous soyons nyonso to ipe kozana ngoti ba ke refuge na biso Nzambe. David amonaki ke azalaki nde na besoin ya sécurité Nzambe. Alobi Nzambe yondo za refuge nanga oza tout forte. En fait nde onanga yeba ke tango yo bundisamaka na moi to na butu linga o tato la ke Nzambe ndazali tout forte na yo. Nzambe ndazo batela yo en face de l'ennemi. Loba ke Nzambe yondo zali mobate nanga yo za refuge nanga. David alobi
Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Bandonanga, David azalaki na ba château, David azalaki na ba villa. Mais spirituellement, Amimona qui n'est azaki d'insécurité, Amimona qui n'est azaki tellement accablé. Alors bin Zambé, nalingi naza nangai na se réfugier pas na yo, nalingi na demeurer éternellement na ndaku na yo, na royaume na yo. Na moment où David amona ki ndaku na ezaki suna kimia te, palais na ezaki suna kimia te. Alors bin Zambé, nazo se plan nangai, nazo ko désirer, na se réfugier nangai à l'abri de tes ailes. David a monaki que nase à ma papou ya nzambe de refuge na ye. A monaki que nase à ma papou ya nzambe de sécurité na ye zalaki. David a un moment a bosonaki que bandako a mine na zalaki nango et kokai ko batela ye. A mimonaki na insécurité. Alors bite nzambe na yina zananga pembe na yo. Po e pa na onde na zana sécurité. Po e pa na onde na zana refuge. Po e pa na yo na zali sûr que mutu sa ko lukanga ko mona ngai te. Soki ata mutu alinga sala nga mabe, tanga ko ya ko kutanga na se à ma papou na yo. Moyen a atteindre nge ko zala. David azaki même puis la confiance même il y a sécurité na ye. David azaki même puis la confiance il y a bandaku na ye. David azaki même puis la confiance il y a oya zalaki. Alors bin Zambé, c'est auprès de toi que nazo luka refuge. Na lingina bata manase ya mapapu na yo ndoro nanga. Ko bata manase ya mapapu ya Nzambe et l'équipe a sécurité autoza nango ndoro nanga. Yango yo mwana Nzambe, quelque soit bitumba oyo zanango, quelque soit nyoso yo koyiko zanango, linga Nzamba za la refuge na yo, parce que soko zana se a refuge ya Nzambe, muto ko atteindre ya zate. David a lobaki Nzambe na zana sécurité, Nzambe na lingi na ngana ya ko bata manase ndo nanga. To yebi biso so ndenge soso. Soso ka sa vandeli bani na sa mapapu. Nani oya ko simba mwana soso na sa mapapu ya mama na ye. Sikoyo Nzambe na biso azali puisque mama oya soso. Siko yo obatami na mapapu ya Nzambe nani akosimba yo ndeko nanga. Bien sûr okokuta na bitumba, okokuta na batuma, okokuta makambe belé mais soki oza na se ya mapapu ya Nzambe ndeko nanga, il faut yeba ke oza na sécurité. Siko David ayaki ko reconnaître que nyoso ya zalaki na oh bana Nzambe ka connaissez ce Samson boulot. Vraiment, Claude Oba. Vraiment, connexion Salibiso défaut. Tomera ko continuer car la place to soukelaki. Alléluia. Tomera ko tozo meka ko bongisa. To saka place to soukelaki. Alors, David se disait nazana nyoso mais nalingi nazana refuge pa ya Nzambe. Bando nanga nalingi na exhorter okara ke esengeli oluka refuge na yo epa ya Nzambe. Luka sécurité Nzambe yo mwana Nzambe. Quelque soit bitumba oyo okuta nango, quelque soit batuma na se ya mokili oyo tokokuta na kana ba problème. Na se ya mokili oyo ba guerre kozalaka kaka, banzale kozalaka kaka, ba conflit kozalaka kaka, tokokuta kana bitumba. Mais Bible si biso David en face ya ennemi asengaki a demeurer na se ya mapapu ya Nzambe. Ndeko nanga toza na besoin kaka ya Nzambe na bate na biso. Toza na besoin kaka Nzambe de abunda so bitumba. Nyonso tokoyi kozala, na nyonso tokoyi kozala nango, yango nde sécurité na biso te. David a comprenaki yango, alobi te sécurité na ngeza kana maboko ya Nzambe. Alléluia. Totangi susu tozo continuer, Bible na biso awa. Car à toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ndonanga, héritage ya babanga Nzambe zali nini? Hein? Awa David a compris qu'il y a bitumba. Mais à qui vous comprenez, oh car, oh Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ceux qui ont banga Nzambe, héritage Nzamba kopesa wa ezali nini? Ezali kimia. Nzamba kopesa yo kimia. Nzamba kopesa yo esengo. Nzamba kopesa yo consolation. Atoza na nzala, mais nzale ko boma yo te. Atoza na pasi ekotungisa molimo na yo te. Pourquoi? Parce que Nzambe aza ko exaucer ba prière pe Bible si biso. Kimia ezali héritage pour na batu oyo bazobanga Nzambe.
ndonanga okoki kozala nyonso oyo zali mais soki ozobanga nzambe te okozala na kimia te atoza na biloko kolia ebele na mesa na yo mais soki obangaka nzambe te okomona biloko moye kita ota na mongongo eza te parce que oza na kimia ya nzambe te mais awa David azoteya biso ke na nyonso tokoki kozala alobi héritage ya bato babanga nzambe yango nde kozala partage na ye yo na nga tobanga nzambe ndeko na nga toza na nyongo kaka ya kobanga nzambe nzambe kozala na biso oyo tozali to kozala na biloko oyo tozali nango esaka yango esengwa nzambe parce que tout vient de lui mais sikoyo nzambe alingi mpo tojouir na baposition na biso mpo tojouir na baoyo nyonso toza nango esengeli tobanga ye ndo na nga bible elobi awa tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom ndo na nga soki yo bangaka nzambe yebaki okozala na kimia soki yo bangaka nzambe atoza na mbetu ya kitikwala okolala pongi ya kimia atoza mpe na mbetu ya lixe okolala pongi ya kimia parce que ezali héritage ya bato bazobanga nzambe alléluia alobi susu awa ajoute des jours au jour du roi que ces années se prolongent à jamais David azalaki roi mais ye moko pa misengeli pa nzambe alobi nzambe bakisa mikolo na mikolo ya mokonzi ndo nanga ezali mpe priere oyo esengeli tosalaka meme mpo na bakonzi ya mboka na biso tosalaka partout oyo ozali ndo nanga bible esi biso na Timothée abi tosala toutes sortes de prières donc nanga nzambe alingi tozala baégoïste te na baprière na biso esengeli na biso toprie meme mpo na bakonzi na biso toprie mpo na bakonzi ya mboka toprie mpo na bato nyonso oyo bazali élevé en dignité tosengelaka bango bomoi molai donc nanga biso tokojuge mokili te biso tokotambwisa mokili te nzambe akotambwisa mokili na ndenge ye moko alingi eloko nzambe azosenga biso obéissance à sa parole esengeli na biso toprie mpo na bakonzi ya mboka toprie mpo na bango toprie mpo na bainstitution ya mboka tosengaka toujours bomoi molai mpo na bato bazokamba biso mpo na bakonzi ya mboka mpo na bato nyonso ndo na nga soki mboka eza na kimia te atoza na biloko yango ebele okoka kolia esengeli tobondelaka mpo na mboka na biso tobondelaka mpo na kimia mboka na biso tobondelaka meme mpo na bakonzi ya mboka ndo na nga soki mboka eza na kimia te soki bakonzi baza na kimia te ndo na nga ata yo lobi oza engamba yango oza nde okozala na kimia te yango nzambe alingi tobondelaka mpo na bakonzi ya mboka tosengelaka bango mikolo milai tosengelaka bango bomoi tosengelaka bango kimia tosengelaka bango esengo halleluya bandeko na nga biso tozalaka na braza nayebisaka bino bandeko na ngai oyo bomesana kolanda nga na live tozalaka na guerre ya braza oteli bakangi mutu abima te mutu akota te basoda oyo ya air wana ya armée na biso ya kala tokutana na bakobra kuna babukeli biso restaurant wana ya le Brazzavillois bapesi biso babiloko mais tema ke minduki babal ebande kokweya bubububu ndo nanga bakineli biso biloko mais tozokoka kolia te parce que kimi ezalaki te ndo nanga okoza na biloko na kati ya chambre okoza na biloko na cuisine ndo nanga soki ozangi kimia okolia te yango wana toza na nyongo ya kobondela mpo na kimia meme mpo na mabota na biso meme mpo na bamboka na biso meme mpo na bakonzi ya mboka na biso alléluia oh merci Seigneur oh nzambe aza bien Bible si biso awa qui reste sur le trône éternellement devant Dieu fait que ta bonté et ta fidélité veillent sur lui awa David a comprenaki que bonté en Nzambe esengaki ezali likolo na ye étant que roi a comprenaki que Nzambe nde esengaki aveille likolo na ye a comprenaki que Nzambe nde na fidélité na ye oh bandeko na nga toza na besoin kaka ya Nzambe azala na biso toza na besoin kaka ya Nzambe abomba biso toza kaka na besoin ya Nzambe apesa biso kimia ndeko na nga bitumba nyonso tokokutana nango na moi to na butu Nzambe na nga soki oza na Nzambe te eza pamba David azalaki na nyonso ma comprenaki ke esengelaki awumela na se ya mapapu ya Nzambe ndeko na nga nayebi te nini ozoleka nango na moma oyo nayebi te batuma nini oza nango nayebi te esusi nini oza nango nayebi te babinemi nini bazobundisa yo na moma oyo nayebi te nani oyo aza en face na yo okola ennemi mesa lokola David luka refuge na yo epa Nzambe luka Nzambe abomba yo na se ya mapapu na ye halleluya Nzambe aza bien oh oza ya Nzambe tu appartiens à Dieu oza ya Nzambe lokolo oza ya Nzambe Nzambe alobi
ye aza mpo na yo, ye azobatela yo, ye azobundela yo, yo banga kaka nzambe mpe kangama kaka na nzambe, luka kaka refuge epai ya nzambe. Alléluia. Oh merci Seigneur. Totanga sous verset moko po tokabwana biso parce que lelo ezali kaka reprise ya contact na biso. Alléluia. Toki kozwa na Esaïe 43. Na Esaïe 43. Bible si biso Éternel. Oh, ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé. Oyo siko nzambe ndazolo bana yo, yo ndeko zolanda nga mama, papa, ndeko mwasi ndo mobali. Nzambe oya créa yo, nde ya zolo bana yo. Alobi, oh Jacob. Ainsi parle l'Éternel qui t'a créé, oh Jacob. Awa nzamba za ko s'adresser na Jacob. Mona ke yo posa Jacob, mona ke yo posa enfant de Dieu, mona ke yo posa peuple de Dieu. Nzamba lobi awa, c'est lui qui t'a formé, oh Israël. Donc nzamba zobela Jacob, nzamba zobela Israël, toyebi Jacob na Israël peuple bazaki pa bana ya nzambe, ndenge yo nanga, yo ozo kwa na nzambe, yo oyo bengi nzambe nzambe na yo, yo oyo ndimi ke nzamba za la refuge na yo. Siko Bible zo bana biso, yo ka oyo nzamba zo bana yo. Ne crains rien. Kobanga te, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Ndeko mwasi ndo mobali, tu es à Dieu. Oza ya nzambe, mutwa bangisa yo te, mutwa lengisa yo te. Oza ya nzambe, banda kobeta tolo, loba naza ya nzambe, naza ya nzambe, naza ya nzambe. Alléluia. Parce que nzambe emo kumtalobi na yo, yo angalité, nzambe emo kalobi ke oza ya ye. Na yebite ndeko mwasi ndo mobali yo zolandanga. Loba ke naza ya nzambe. Nzambe oya créa yo, alobi, tu es à lui. Alobi awa, si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves, ils ne te subjugeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Et la flamme ne t'embrasera pas. Ndonanga, ngana salelaka verset biblique oyo na sarabino. Na salelaka verset biblique oyo na guerre à Brazza, bandonanga. Mage bakangaka bakangi ba porte ba bukeli biso biloko ndonanga. Nganzamba sala miracle na nzela na ngana témoignaka ngo. Kuna ba papa les ako kota na les Brazzavillois. Kuna. Ba mindelo bazali na les Brazzavillois na bandoko mususu ba bimi bazoko kolukisa so mapa. Mundele moku na yeba kazaka lema. Akina kolukisa so mapa mundele na zonga te ba boma ye. Na kati ya hotel les Brazzavillois. Nga kuna kana verset oyo nazalaka nango déjà na mutu. Na lobi nzambe yo lobaki ata soki na traverser mai na kodinda te ata na kati ya moto nga na kozika te nzambe sikoyo guerre yango yo wana exaucer bébé azalaki na ina nena ndambo. Bando nanga nazo témoigner bino bolamu nzambe nazo beta bino masapote nga na mona verset oyo kokokisama na bomo inanga. Na kati ya chambre bando nanga bino bomona guerre. Bo ube bo yoka ngo kana sombe bo mona kango biso hotel de Brazzaville tozalaka bachar ya lisuba boye bachar ya sasu boye biso na kati baba lezo route zo kota nde onanga na kimi na kati ya douche bale landi na douche olingo sokola boye maye bale eko kwelo na douche exaucer bébé na âge na ye mama coucher bando onanga to mona ngo na misu. Na yebaka pe genre nazo teseka rangi o yanda la bakasaka o yanda baba baba o yondolo boko saka ya baba bando boyebi prière ya komba boyebi prière o ya komba o ya kosenga secours donanga o priaka no en langue mais nano kutani en face à problème te nano kutani en face à ennemi te o bimisa ba langue de guerre donanga na kati ya chambre ega kuna o yondolo boko saka o ya baba kuna bale kocho kimi o yendele beke saka o kababa na kode nzambe o lobaki na kati ya moto na kozika te nzambe lobaki na zamo sai na yo nzambe ndonanga na moba moko boye calme kotaka nazo pesa bino témoignage vrai na yebisi mobala ngabi papa omoni calme oyo balango nga na beti nzambe nda kreango foto bimawa to bimawa mobana nga lobi te mapata toko bima te bato nga bitoko bima bando nanga nazwa mwana nanga na bisuki boko bima te botikali nga nazo kende na bimi na mwana nga mobana nga so mwana mwasa so kenda bebe na bato musu balanda biso to bimi na balabala babala ezoya kaka ezoya toko to cheka boy na exaucer beba cheka boy bando nanga bato bayebi histoire wana bayebi. Mais na comprenant que nzambe tant to bimaka no tel wana
Tobimi no te toke na kamoro basalaka biso ya bakaso ki de ya refuge pona batu oyo ba vieux bane ko uta bepa ne pas ezwa ko zwa batu olingo ke na France okei olingo ke na Kinshasa olingo kei wapi ngapi na bi ya Noël toki na soka na Paris ya Noël abi mapata na tiki kimbanda nzila bando nanga nzamba zali ti to yaka na Croix Rouge ti bomona mbai na ngayemba nzembo Croix Rouge parce que Croix Rouge nde yaka na biso ana Kinshasa baba les olanda biso ndolanga nzamba zali yango soko nazopesa témoignage par rapport à verset oyo pona ko sepesa bino te bien pona ko se vanter te mais plutôt naza ko vanter mon na nzambe quelle que soit situation yo le kanango soko yebi ko za ya nzambe lo ba nzambe je suis à toi viens à mon secours ça est la verset oyo kimia ekote bandolanga tant to bimaka na hotel wana kaka tant biso to bimaka na butu na hotel wana elalaka elalaka na yoki na bien nzambe ya solo yaki o secours olobaki tokoleka na moto me tokozika te ndonanga tu appartiens à Dieu nzambe aza secours na yo nayebi te problème nini ozoleka nango nayebi te souci nini nayebi te oza en face ya ennemi nini ata kutu liboso ya Goliath akweyaka liboso ya David parce que David azali mwana nzambe ndonanga tosala kaka confiance en nzambe to craindre kaka nzambe na biso parce que aza nzambe aza bolingo alingi kaka tobanga ye po ya pesa biso héritage de ceux qui le craignent bandonanga nzambe aza bien nayebi te pourquoi na ngai kana te ba verset oyo ndonanga nzambe alobi azobenga yo na kombo na yo ndenga na bana bino toujours que nga nzamba benga nga na kombo na nga bi suivi tu es ma servante na loba Seigneur me voici envoie-moi yo pe le nzamba zo ebisa yo ozali serviteur na ye oza servante na ye loba kaka oui Seigneur tu appartiens à Dieu loba nzambe je t'appartiens tu es mon Dieu tu es mon secours tu es mon refuge yemo kwa ya kota bitumba na yo ya ndona tangu yo lalaka oyi batumba babine na kaona mbetu tangu yo lalaka oyi batumba babine na kaona mbetu tangu yo lalaka ozo ronfle oyi bilo ni balesaka yo belaka nzambe po ata baleso bilo na butu na tongo sanzango ndonanga toza en face ya ennemi le diable o aza ko opérer na ba diverses je sais pas dans diverses façons mais biso to bakaka ke nzambe biso toza ya yo zali secours na biso yo zali refuge na biso yo batelaka biso ndonanga olamuki na tongo oyo kineti mutu otondi oyebi te nini balesaki na butu yo zali ko ronfler esengeli tosenga kaka nzambe aza refuge na biso soki nzambe aza refuge na yo ata baye kolesa bilo na butu ekota na monokolo te parce que oza ya nzambe ndonanga halleluya Bible lobi et les fleuves ils ne te subjugeront point si tu marches dans le feu tu ne te brûleras pas et la flamme ne t'embrasera pas car je suis l'Éternel ton Dieu le Saint d'Israël ton sauveur oh nzambe yemoka lobi azali sauveur na yo nzambe yemoka lobi azali nzambe na yo ezali te ke yo mto lobi yango alors tia nzambe na défi na ye que soit bitumba oyo za nango binemi o baza ko se présenter liboso na yo loba nzambe nanga yo moko lobi que oza sauveur nanga que oza refuge nanga que nga naza ko appartenir na yo alors viens à mon secours. Je donne l'Égypte pour ta rançon, l'Éthiopie et Saba à ta place. Pona yo nzamba kopesa batu. Pona yo nzamba kopesa batu parce qu'il se porte garant. Ya vie na yo. Oh merci Seigneur. Parce que tu as du prix à mes yeux. Ndonanga ozana pri na miswa nzambe loko ozana pri na miswa nzambe nzamba ko pesa batu na place na yo nzamba ko permettre te ata bitubango ye akoyaka ko secours parce que moko ye koloba na yo ke ozali ya ye ndeko mwasi ndeko mobali nga na mona batu oh na monde nanga na lobaka nzamba sunga nzambe sala biso grâce banolanga siko na komi na besoin ba partenaire boze na koma na nesika wana na mona misala ngo ndenge ezali oyo etikali bando nanga oyo boza ko agréer ministère nanga porte pe kozala poele boya pe na ba pierre na bino poto to bongisa ngo penza bando nanga nzamba lobi ye moko azase yo do lobi te ke nzamba ye moko lobi il vient à ton secours ye moko lobi nga na mona bando na sala ba prière nzambe apesa biso kaka esika na biso ebonga
ba témoignage na nzamba ebsenga déjà et c'est na pesa ba témoignage na oya sailinga pona ko édifier pe bato mususu donanga verset oyo na bakaka passage oya Isaïe 43 et kokisema na bomo inanga na mona nzambe ko pesa batu pona nga ndonanga nzambe soka nga bundela mwana na ye nzambe soka nga akopesa batu parce que tu as du prix à ses yeux ndonanga je donne des hommes à ta place et des peuples pour ta vie. Ne crains rien car je suis à toi. Je ramènerai de l'Orient ta race et je te rassemblerai de l'Occident. Dans la version Ezamoulaï. Mais tu comprends une chose que Nzamba zoa na sekou na biso na ebite ndonanga ozali devant problème nini. Ennemi ni naza en face na yo ozo leka na batuma nini ezo tungisa yo mobali akimi yo mobali aboyi yo mwasi aboyi yo bana bazokila ote nzala musale baby aza déjà so déjà musale baby mona koza en face ennemi wa ngate bat basala mais Nzamba lobi azoya ye moko na secours na yo parce que tu as de la valeur à ses yeux ndonanga oza peut-être mutakomo na koza na valeur te na misu na ye. Parce que dans mon kilo, ils appellent d'abord gay. Oh, so ka talio quoi, talio kaboué. Donc, à minimiser déjà, moni qui osana tina tel bosso na ye. Ndonanga. Ata muta talio na miso alicho. Loba oui, na miso na ona zana valeur te. Mais na miso nzambe oya créa yonanga. Na zana valeur. Alléluia. Oh, nzamba za bien. Bandonanga. Parce que tu as du prix à mes yeux. Parce que tu es honoré et que je t'aime. Nzamba lobi. Alingi yo ndeko mwasi ndo mobali yo ozolanda nga nzamba lobi alingi yo tu as de la valeur tu as du prix à ses yeux oza na prix oza ya motuya ndolanga oza ya motuya soki tozalaki bato moko nde babengaka soki tela nde Jésus nga kufa te Jésus andimi kokufa mpo na yo nanga mpo kaka rachete yo nanga soki toza na valeur makasi Jésus andimi kokufa mpo na yo nanga. C'est que valeur na yo mutu eleki ata mbongo. Valeur na yo mutu eleki ata or na miso nzambe. Yango na nzamba pesa ki mwana Jésus Christ na mbeka pona yo. Siko yo zo luka refuge pa nani. Ozo luka secours pa nani. Ye moko lobi nazoya na secours na yo. Alobi oh Jacob, ngai o na forma yo. Oh Israël, ne crains rien car je te rachète. Je t'appelle par ton nom. Nzamba zo benga yo na kombo na yo ndonanga. Nzamba zo benga ona kombo na yo. Yo lo bakaka, oui Seigneur, je suis là. Envoie-moi. Ou bien Saint-Esprit guide-moi, donne-moi des orientations. La qui sera donnée na koyiko tambola. Nzamba za besoin apesa o orientation. Nzamba za besoin o tambola lolenge ya lingi. Pour o héritage ya batu oyo bazo banga ye. Bando nanga nzamba za bien. Oh merci Seigneur. Donanga. Nzamba créa yo, Nzamba façonna yo, yo peuple d'Israël, yo oza di, babi peuple de Dieu, toza dispersé. Partout esika yo zali, partout esika yo zali, oh Nzambe alola. Oh merci Seigneur. Alléluia. Ata bozana ba pays éloignés, yeba ke Nzamba azana yo. Mboka oyo vandi za peut-être musika mais Nzamba za musika na yo te. Ndonanga. Nzamba a besoin de accoutrement na bisoté. Nzamba a besoin de maquillage na bisoté. Nzamba a besoin de bozui na bisoté. Nzamba a besoin de to banga ye. To banga ye. Alléluia. Oh, Nzamba za malam. Bande onanga Nzamba pambola bino. Nzamba lingi biso. Alobi azana pona ko sécuriser biso. Azana pona ko batela biso ndonanga. Tozo bundisama. Ozo bundisama na nzoto, na molimo, na esprit. Benga kaka secours Nzambe. Saint-Esprit a guidé yo. Saint-Esprit. Ndonanga. Chaque fois na ba tourment. Âme na yo eza accablé, senga délivrance à Saint-Esprit. Molimo so pas délivrer âme na yo. Ozala toujours na ba pensée à ma bé, ozala toujours na ba raisonnement ma bé. Senga Saint-Esprit a délivré âme na yo. Ozala toujours na ba souci, ozala toujours comme mon a rejeté. Rejet eza pe li soumu pa Nzambe. Rejet eza pe li soumu pa Nzambe. Ndonanga somo ufandi ozaka ya kobanga banga obanga kaka ozomona kaneti makambo ezokomela yo ozomona kaneti bazolanda landa ndonanga eza yo te eza déjà ennemi en face de toi bela Saint-Esprit akangola yo. Oh Nzamba lola zwa lokumba ndonanga na sepeli vraiment na ngai kaka na sala bino pa boye bakena za déjà na Kinshasa
bo pesa ngai temps muke na mesana na zwa de na koma na temps réel oya biso et biso nzamba sali biso grâce vraiment na koyaka pour na ba live na biso et surtout que bilongo bomoni to bandaki connexion ça n'était dérangé mais to ko prier nzambe pour que prochainement connexion et déranger biso te nzamba lola a mona biso ceux qui bo sepeli na moi exhortation oyo bo tila ba j'aime de bo mesani sanga ba j'aime avant to se dire au revoir nzamba lola a pambola biso ya motu ya nazaki nango ya wana pona kabwana bilo bandeko na ngai na sepela kikaka na ya kopesa bino bonjour bandeko ba s'inquiéter ba bi mama tozomona yo te mama za wapi bandeko na ngai nazali na molimo tozalaki ensemble kimia Yesu Masia eza na mabota na bino yo oyo landinga na ba oba landinga te bo partager ba bo ke mama kotaki mama yaki vraiment nzamba lola mona biso nyonso bandeko na ngai yeba kaka ke tu appartiens à qui yeba kaka ke nzamba za secours na yo yeba kaka ke nzamba za refuge na yo yeba kaka ke nzamba za koveli ko na yo nzamba lola a pambo bino to beteli nzambe maboko tobeteli bomonye naza entouré lupangu mobimba mabeti maboko mpona wake amen nzamba pambola biso vraiment tokomona na prochainement na grâce à Nzambe ndeko Georgette ne t'inquiète plus je suis là bopambolama mama Fifi Kionga bopambolami Aimé Amba bopambolama vraiment nazali na utaki nzela mulai na komi leta na pema webikaka mama na kuti ndaku désordre donc bo pesanga moi temps mais ce qui molimo epeli moto na koyaka na live même pour 10 minutes même pour 15 minutes kimia Yesu Masia ezali ko na bino na kombo na Yesu Masia amen bye bye.